Kwake twizidi lowiza watufuluza Epulusi kwake twizidi lowiza watufuluza Mambo mengi matusudili Na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kama sikoki maokiangani Nzambe Molimo Santu na ekeke ya mine oyo papa biso toyebi yo, yo nde mosukisi ya makambo. Papa, bana na yo bauti kosenga na ntina ya mpasi oyo toza nango na kati na nzoto na biso mpe milimo na biso, mpasi oyo ezibi biso na mokili. Nzambe na biso, biso tozalaki mpe mosusu te. Yo nde ebombamelo na biso, papa, toyaka wana epai na yo mpo toyebi ete epai na yo lobiko ezali. Na ntango oyo papa, mwana na yo mama pasteur Romina Komba Dorothee awumeli na maladi papa, yo okangoli ye, olongoli ye bisika azalaki na mpasi, ozongisi ye na ndako, kasi nzoto nano etelemi te papa. Papa Simoki Maukiangani, na mokolo mwa lelo ya le 25 août 2024, telemisaka lolendo na yo na ndako ya mama Dorothee. Telemisa mosali na yo okota telema azongela mosala na ye. Kimia kaka tokosenga papa, pamba te libondeli oyo tokosalaka papa yango tobikisaka mokili oyo. Mpe papa toyebi bakombo te papa, bazali na kati ya mabete mopito, bazali kolela papa bikolo bango elikya na bango na biso bato tozali kolongono tolela mpona bango. Yango mabondeli na biso papa ezali kokelele fele epai na yo mpo toyokela biso mawa, okangola biso na biso mpe milimo na biso, na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen.